Nous allons trouver des professeurs de péché, aller et aussi. Tu es dit qu'on a toujours gagné. Pour qu'on t'année, comme le déplacement à pays, le déplacement à monde, tout le monde est facile, tout le monde est déplacé à monde, tout le monde est nouveau. Ma cambo tout le monde peut l'année prochaine, tu es payé en répéter. Mais c'est que le bateau ça va se faire. Éviter, ni de tout le monde dans le bateau, ah ma cambo est à partir de nous. Le gars ma cambo belé. À ce moment l'année prochaine, ça année mon souci, mais bon, ça veut dire ni ça. Toujours là, mais c'est préparé. Vous allez ôter les premiers, vous allez la faire soum. Vous allez les premiers, vous allez dire que la comme ça jamais les secondes, non. Quand vous avez combat, ma soum n'a pas eu. Finalement, moi et bonga, nous sommes scandés. Quand vous avez combat, ma soum n'a pas eu. Finalement, ils allaient na problème et sengela kina bimisa masumu na ngai ko te fina ka sanini. Psalm 32 verset 3 mutanga koma Yesu yawe tango naza kundima mabe na ngai te makasi na ngai eza kosila na kolela mikolo nyonso pamba te kutu moyo oza kopesa ngai etumbu na kabaki ndenge matiti kauka na moyo makasi. Alléluia, amen. Tango naza kobomba masumu na soko sepe osala masumu na boyo osalela yo na mitango saki nga moko na limbona kitendeni na lutambo ekoki fasite ya kokende na bazela masumu ezali me fasite ya kokende mpona nzambo ezala kati na yo nani nalobi boka okesalaki nini mais naza koyeba te source okekanga minanga naza koyeba te source problème oyo ekomeli na ngai mais soki de masumu oyo ezalaki kati na ntango naza kobombela avant kosala masumu otema moto esalaka nini etondaka proverbe combien Proverbe 18 verset 12. avant tu moto akoyela masumu motema moto esalaka nini etondaka na ntango etondi mpe mama ozokende wapi? Il fallait que ndaye ko pie mbongo. Il fallait que ko sala ko motema etondi na mabe. So motema na etondi na makanisa wati likambo yo mokuta mwape o sala ngo. No motema etonda. Proverbe 18 verset 12. Liboso ya kobeba motema ya moto etondaka na lolendo. Alléluia. Amen. Liboso kobeba motema moto etondaka na mabe na mabe. Après au na nina mais soki ozoteya soki ozokoyoka motema loke tonda mingi na bunzambe motema loke tonda na bulako kote bolamu kosongo mpe na nzambe soki ozotanga mingi bible moyekweya mpe na bababe wana mais soki ozoyoka bible te bazoteya mpe otene porte koyeba osali nini ezwi espace kote po ete avant moto ekweka motema moto etondaka na makanisi motema moto etondaka na kolula papa mama komona misu ya moto molimo na komona misu ya moto mosuni eza diferent ya makasi soki kunzambe eza te milimo ekotaka mpo kokota moto apase ya mabe yango mpe kinaka moto asali nini akoya mais soki nzambe eza kati na yo ozotanga mingi bible ntango pase eza ya bien mabe mpe kozala la distance kati yokani masumu elobi biso problème masumu ntango tozotambola masumu ntango tozorekola ete masumu mpe batiango mpo ya kolimbisa yango eza fasite ya kolimbisa soki olimi osenge bolimbisa soki ozwi décision ke likambo oyo nazosalaka bwani nasala yango ezaakolandela ntango naza kosala masumu vi nanga mwa ebonga okaki mosu apo miso ekoti biso bisika tokota bisika tosimba azokisaka lelo eza na bato mosusu bayebaka te wapi ekotela na ere mpo nini abosani ke surtout makambo ya monoko bato bakota kaka naza ndoki te na koya mosa bato te nasala ekombo te na mene masanga te po 3 péché ezalaka na kisi ezalaka presque plote na biso bato 4 péché mais nzoka nde monoko oyo mpe kodukela yo
bato bele bavila bobe bakona nini balobela muntu ya muto bolamu mabe balukila muntu bolamu problem bakritika muntu ya mabe balobela muntu ya malamu likambo ya mabe mena tamba balobela muntu likambo na muntu malamu mabe nzamba sepete kritikona nzambe via muntu la salini apekisa mais d'abord de quoi lobi soki muntu asimbi mbi baumbura sakani baumbura Jacob na linga kolobela su muntu la chake na panza na panzi eza masumu sutu tozwa na muno mino kuna biso masumu so bafumbila biso critique mais oyebi te oyo yo o critique oyebi te oyo osimbaki boka oke kotela yo problème kotela yo bozo bate ni do sala et ni epe osengeli osala bo selo yo oyebi 4 péché ka oyebi presque net soki na sokosa biso pe ka 4 péché kindo kaka na kundumba na masanga na bakisi sokande munoko oyo pe ekulukuno pe munoko ba penser mabe makanisi mabe na muntu asale bolamu kozanga reconnaissance na muntu asale bolamu pe ekulukuno problème kozanga reconnaissance na muntu asale bolamu ekulukuno pe nini problème ezali ba péché nyonso na ezo contribuer la vie ya mutu po et détruire la vie ya mutu nini tosali tosala po tobima na péché na ane ezokoya chapitre na nini confession de péché Genèse 4, verset 6. Genèse 4, verset combien de bandi? Verset 6 à 8. Tutanga kwa Yesu. Amen. Yawe alobila Kaina. Pona nini siliki? Pona nini okangi ilongi yo? Soko osali malamu okolonga. Kasi soki osali mabe, yeba ite masumu eze lokola nyama ya somo ebumba mipunda kokanga yo. Kasi salama kasi bolonga yango. Amen. Kaina pona nini elungino kiti. Mucho akote na mabe soki posa na mayele. Soko sana disna ba sagesse. Eza la mobile mwasi mwana na yo. Oko découvrir que mucho a ko salama mabe. Asfa mucho le changer ça ka sote ndenge mucho zo kanisa mabe mutembele ko mucho boto. Omona te mucho soki mwasi libanda azui mobile libanda mwana wasala so kimletela na katenda kwa ko sorti bon aspect na changer face na changer motema na changer pona ni motema na yo ekomi na makanisa bekaye pona ni elungina ko miboye keba pate asume sa mutambo mabe soko kebe te ko metango ko enango e ko mi lo passe kaye moi à respecter kae akwe na masumu l'histoire ka sanini e bunumensamba le ka rappeler ni ozo sala za makaka ozo sala za kitoko histoire kae bunga kipote kae aviveke na kunamu te kae aviveke na mapili mais la tango tozo vivre avec papa maman yango ke simbi ba vina biso ko nzamba za projet malamu cadre biso mongo tozo bien samba vile biso lingi mo kili mingi moye to moye to linga nzambe za fo tozo bitingo la ba mabulu somo tozo tingo la ba mabulu somo tango la zaki ko bomba masumu na vina ngai bonga kite tango la zaki bisasi na nzambe vina ngai bomba tana ko tana pusana kipele pele nzambe ape vina kesani ni ni laisse séparer masunga séparation tozala banzambe zani ni masunga kanisa na place kotere na ere omegana kozonga si afonza nzambe na postala afonza zo binga mais tango nzambe zo bego tango zo boya ozo konta ko mikanga singa ni ozo konta ko kanga singa vino yo papa mama se ko boka soko tamulo ko chaka kurasi no kite papa mama famille bote ba no o mituna na yo moko mitala
tuna nalo yo moko pe tala nengo tamboli. Est-ce que ko pose question? Ah, nzambe presque nzelo la tambola ki hein? Presque banzela ko la tambola ki. Nina sa, nzambe tikena la bima na banzela. Tikana na senga bubulimsi na oyo na sala. Elo moko na ba sabino elo ko sanga pass na so ba isora ba pays. Parce que on comme na momo 33 pays chaque pays. Mais elo ko sanga pass. Sur 100%, 99% ya pays nyonso eza na problème basimbaka na moto nzambe. Bakokolo bakoma moto nzambe. Bakokolo basala boye. Bakokolo basala boye. Bakokolo basala boye. Yaona cha pays wana ndenge wana. Yango pays wana ekoma boye. Mais soki lelo bakoto simba bato, est-ce que bakokolo to yebi bato oyo basimba? Lelo ezo simba tozo marché te. Mais yo nzambe bengi yo ozala mutu asika liboso ya nzambe, mais toujours makanisi ezaka na yo. Mais na nde ozotina makanisi mapepe vi nzambe pepe vino osali nini abloka yo. Ke na Proverbe 28 verset 13, moto oyo abombaka mabe na ye, bombo na ye ebongaka te. Mutu abombaka mabe na ye bombo na ye mo ebonga bomba na yo. Mais pe ko yeba pe mabe pe ça bien. Ko yebi mabe ba muso ayebi na lobi 4 péchés ka bomba. Mais je ba péché ça. Muno koroka oyo, bakona oyo. Surtout munoko na matoi. Oyoki lobi te po zo mani. Koyoka oyoki omoni soko soyoka mabe bakocho eloko un jour okanisa makambo na balobeleki mpe boto bopakati mpo oyokaki un jour olotuna makambo oyo oyokaki eza nde daba opeso expression mpe okezinda wapi nani ntango naso kobomba mabe nanga fi na ngai tokena Jérémie 7. Jérémie 7, verset 1 à 4. Jérémie 7. Jérémie 7, tu vas le premier verset. Yawa pesi Jérémie mitindo boye. Kende kote de manaisika ya kokotela na ndako na ngai. Pesa pola boye. Bino nyonso bato Yuda oyo kozali kokota na pote oyo pona kokumisa Yawe. Boyoka makambo Yawe azekoloba. Yawe ngwendusu nzamba Israel alobi bobongisa biza na bino pe misala na bino. Bongo na kotika bino bovanda na mboka na bino. Alléluia. Amen. Bino bazokota porte Jérusalem. Bino bazokota ba porte ya église. Bobongisa bizale na bino po aprenga na kufanda na bino. Bozoya koluka nga nzambe. Bozoya nga na fanda kati na bino. Kasi bobongisa bizale na bino po nga na fanda kati na. Otie papa. Alors bobi kosate na ndenge bomesana koloba oyo ezali ndako ya Yawe. Oyo ezali ndako ya Yawe. Oyo ezali ndako ya Yawe. Ya solo penza ye azeli awa. Bobongisa bisana bino pe bisana bino. Soki bato mibale baze kosamba bokata makambo na bango na bosembo. Amen. Ok bakoloba oyo ndako ya Yawe na bikira ngaso na kote ya bikira ezali mana. Me bobongisa bizale na bino makambo. Etambo na bino fanda na bino comportement no bobongisa po tingana fanda kati. Posa ya ngoto yekate sika poto sala posa ya. Kasi bobongisa makolo na bino. Bobongisa mitema na bino. Mino ko na bino bizale na bino ebonga pote ngai yawe na fanda kati na bino. Botika kunyokola bapaya. Bane tiketo basi oba kufe mebali. Botika kobomba bato oyo baseli mabemo kote. Botika kolanda banzambe mosusu oyo zale komebla bino mbele bapasi. Bokeba kolanda banzambe oyo yebite. Kocha mutu na mutu oyo yebite. Kocha mutema na mutu oyo yebite po yango azulukila bino bapasi.
Place obikisio luki problème. Place on nzamba zali yomo créer problème. On baglise ça mais kuno ke tango so mani problème. Tango so nga na salini na bengana ba espana. Na bengana ba espana. Bonjour comment? Bazo tunza ba 1h du matin, 2h du matin. Mais bazo nous sommes 5 ou 6 mois à mon avis. Mais la tango so mani que place na zula ko bika sengini nake nako su nake ndenge kuna sasa mama na sobega papa limbisa na ebike na sali 3 mois na yako so na papa limbisa na zokufa papa limbisa pole 3 mutu assemblée de la l'église musu. Mais la tango suka mon san papa ayani ngule sakate sika. Papa bisa chance que una ja comme il fait charo dans le symbole qui le beaucoup les lots qui te sur qui bien mais je répète sur maman ne sur les autres mais premier jour à ça qu'on le battait moi na sobenga moi na sobenga 3 mois 4 mois que est-ce que ça me fait bokeba ko chami tema na banzango bino boyebi te ko bango ba ko lukla bino ba problème chamo tema na mutu oyebi ko siko oyebi oyebi bien que personne mweza d'ailleurs bien que personne ba biki la place sur menga la biki la mena mona ba bika juro to kana hôpital le ya minema mama mwana alagonia kata kidoke peme na sekaka. Voilà, ça ne va pas. Depuis 10h jusqu'au 0h. Avec la tangente pour la caméra, là, il m'a porté dans le sali. Là, il y a des évidemment. Oui, mais sauf qu'on dit, mais ça, c'est une activité. Intérêt de l'ingénieur. La dame, avec le papa, il est à la bourre de la Sarabino. Mais la télé, il y a 0h, il y a un gomba. La commune a dit, pour ça, oui. Discussion. Alors, donc, mucho comme grave, le docteur Goyana. Mais ngara ça, dans les coups de la baba, na baba docteur. On s'est vu dans le temps. Tu bouges ton coach à mon dans le coach on a monté ton toit à la gomme. Tana fuli na décalé. Na dali elle c'est que maman ngara zone. Mais la chance est une chose. Nangala na zoko manaka paye. Papa, mon tout ensemble là. Respiration pas à l'âme pas fani là. Appelle to kana tongo. Vraiment à la monter à la bonne tête de la famille. Mais pas trop au comment on va presque mais 5 mois 4 mois awa. Bon, on a pensé pour que nous soyons. Mais la table qu'on a problème kuna après pour raisonner nzambe ile sengeli abikisa mtu ana asana ngulu mais tango ça kwa no kama kona nini ukama nzamba sa tabo kote la porte bondi makaya sa katesika mais bobo ngisa bizale na bino makama bobo ngisa bizale libolingo bon frère mon côté azalima na mtu asale kobu na mtu nando baba zao kwa ndio ko kosa wate ngala sana ndo doctor no na yo sale kobu nando baba zao ndio ndio eloko moko na kwa sabino na rwami se baba ndo azali batu kwa sababu na lifero baba zao ndio kite soko tena kwa batu asara apetio akumula kwa wote kwa ndani kwa ndani za katatu na oye na kutika kindo bovanda awa na ngoka ona pesa se kuna makoko na bino sakungo yoki na kotika bino bovanda awa na mboka oyo na pesa makoko na bino kati ya temple kwa sala bana na kati église ndengapo kwa papa so kinzamba tielo projet soki nzamba tielo projet papa mama ngana so utamboka na mtaki nzamba so shakoba na bwego kufanda ndako ya mabe apesi plan okufana sasa andeka bino ndako moko ezawana ezala mutu ndako na biezela kayo
kuna ndako kufanya ndako mena sana kujako ndimo ndako tuna ndako kumbia mama wa $100 ndenda sura pongo nzamu ndai dama tena kufanya ndako nganda kwa kumbia mena fana ndako na desa chaque mois kwanza chaque jour bon nzamba nakati ya yo même souffrir les lo avec quoi il y a yo salini et changer soko sana nzambe oya yo lobi e ko changer soko sana kuta utamla kana kundi bekasi bobima na mapi bobo ngisamitema na video ko unsa anjela kasi bino oze kolanda makambo elo kutako ezaka tina ozali koyimba koboma bato kosala kindumba kokata seleka lokuta kotumbula bale mabonza mpe kolanda banzambe mosusu oyo boyebi te bongo nsima boyaka kotelema liboso na ngai na ndako oyo ezali ya ngai mpe bolobaka tobiki nzoka nde okangamaka kaka na makambo oyo ngai na boya bokendekana na banzambe mosusu bokende kosala oyo nyonso esengeli kosala kasi oyaka kaka esika kolobaka ndako yawe ntango kozala bapasi kolobaka tobiki et c'est vrai tokotuna na biki estce motema na kopesa okapesika motema na kopesa okapesika soko olongoli motema na bisika oyo obikilaki soko olongoli makandiso bisika oyo obikilaki kokritike yango so ozwi maldiction mingi bazwama nini muntu abikisi yo muntu asalisi yo muntu asekusi yo kufaki me ofongoli monoko mpo azokritika azosaka na ye tolobaka topesaka bato soki topesa témoignage ekozala c'est trop ekozala c'est trop soko boyoka batémoignage oyo eza mosika bazobenganga batémoignage eza c'est trop nakotaka bitumba to soki nzambe atindi ngai nakota mpo nazwila esheke soki nzambe aboyi soki mpe ngongolo eza nini ekoki ezala esheke mpe ngongo moto esalaka nini tolobaka tobikilaka awa eske botosika place eske botosika place eske bolamuli kosalaka na place oyo bokanisi ete ndako oyo bakumisa ngai eza ndako bamiyibi ngai yawo moto lobi boye mpo nazali komona yango bokende na mboka silo esika ndako na ngai ezalaka mpe botala ndenge nasalaki yango. Alléluia. Amen. Bokanisaka ndako bakumisaka eza ndako kusantu ngo usema kamule soki te boboyo otandela na sala na Sion ndenge na pebisa bisiko badukaki ngana na mitema babalamu te bokende kotala ndenge na sala na Sion mon frère tosokota alesi bongisalizala nayo promesse ezali prophétie yaka na sa masumu accomplissement na se ya masumu te nzambe azala kosala bino alobi na 25 oyo nasambela moko jacob nazala kosa moko na moko esengeli chance info moko na moko ane prochaine azala kosa changement kasi moko misalisali makanisi malamu yango ekotinda olamu kati baproche na yo ekotinda olamu kati nzambe asona bino. Amen.